Est ce que biso bakalela biso vision obesaki baboyaki nde tobeta na poto? Il faut koyebaka, yo ya grand journaliste, faut expliquer bato. Werrason ya droit komema ata 265 personnes na poto na minute oyo, mais tema baboya tokobeta na poto te. C'est ça, à respecter yango. Kotyango teke o nani akendaka te, nakendaka te. Ah, biloko mosusu to tosolola, yebaka ntango ezalaki likambo ezalaki ezalaki, mais soki makambo ebongi après ndenge tobanda après 1 okomona. Voilà. Papa Wera so babengani na ba président de la République ekobeta concert. Yaka teke un individu politique abengi. Babengani ba tina ye ba jet ba président de la République oyo emema jet. Président po bake bakutana o président de la République ngaki peut-être na Japon ayo kutana moninga na président mazui jet wana tina na Wera zui ekeya. Ah, yo depuis batinela ye jet na président Guinée otikalaka na monopole. Papa ta sasu awa tindaka jet yaka. Yo yebi te biso to asele orchestre to uta Facebook to na jet awa. Yo yebi te. Obeta masolo moko depuis eyaka chaque fois Wera akendaka na bajet, babetela ku masolo wana ti. Tomonaki mwana na bino ya ndako Héritier Watanabe lobi asalaki discours na Parlement européen étant ambassade suprême de la paix universelle. Lecture nini okosala par rapport ya bahonorifique wana? Nayebi makambo wana te. Yo moto apana ngam, nayebi te na yo oloba makambo nini. Soki on apprendre yango, lecture nini okosala par rapport na Namonaki te. Babi avo oloba efo yeba, nayebi likambo wana te. Parce qu'on apesa Bon, nga naboyi na ngai, kasi naloba te, naloba makambo ya Wera, nayebi makambo na ye te. Ah, luka baporte parole ne bayebisa o nga porte parole Wera te. Internautes, vous me suivez partout dans le monde. Nous sommes bel et bien sur cleboa.com, la chaîne d'actualité, ensemble avec Prince Bakali, l'espoir de la presse. Je reçois pour vous un agent de marketing, puis de la communication de l'orchestre Wenge Musica Maison Mère, l'orchestre cher à Werrason, Igwe de la Forêt, à la personne de Papy le Prince, la bouche autorisée de l'artiste ministère Werrason, avec qui on va entretenir ensemble avec lui. Mais avant d'y arriver là, avant de lui donner la parole, laisse-moi remercier les patrons de cette grande chaîne YouTube informative, cleboa.com, de la nation Tonton Mbanda. Merci beaucoup parce que vous continuez à mbandaliser bango et puis Pichu Manga ya Boss Lady. Merci beaucoup à toi. Sans plus tarder, Herman Emporio garçon Slim, Ya Uli Moucheni, les sel et l'Unico Diamboka. Vieux appétit na ye. Jires Bondo, nationalité belge. Azo continuer à nationaliser bango. Merci beaucoup. Comme je l'ai dit tantôt, je suis bel et bien avec Papy le Prince, la bouche autorisée de l'artiste Missé Werrason. Mais moi, personnellement, j'aime bien l'appeler Homo, à qui je le salue déjà. Bonjour Homo. Ouais, bonjour Homo, Prince Bakali, talaka biso mbale. Ba prince na ba prince. Donc d'abord merci na site oyo, patron ya site na biso. Donc merci encore na Cleboa nde esu eyesu visiter ngai. Cleboa, il faut battre ça point com. Cleboa.com et sur visiter Papi le Prince. Nayiki dernièrement na tosala émission na yo, vraiment c'était bien passé. Nazwaki mpe ba coup de fil. Ça nga vraiment plaisir à trop. Lelo mpe si oye, donc na remercie makasi. Merci beaucoup. Ba mame Mili Nzemba tous pepelo ambetelo babenga nga babi Prince Bakali de la Forêt azalaki na Mwanda, une grande production plein à craquer. Wera zongisa biso biso na ba Wera sone ba kibwisa mpimpa. Tomonaki yango encore, to revivaki yango encore na Mwanda. C'était passé comment? En tout cas, c'était bien passé. D'abord, on a remercié ma boss azotala biso en direct, apale Werrasonic, le big boss Werrason, le roi de la forêt, leader oyo alalaka tanga soite, leader oyo a respecté la condition physique na ye, papa na exaucé, papa na Gladinga, ma motema mama Sideji Mampata. Omoni na vatuna épinglé nazo présenter d'abord mes condoléances na mama na biso Nathalie Pongi. Autotika biso aza parmi ba mama oyo basali ebele na kati ya Wenge. Nathalie Pongi autokufa. Mama Nathalie Pongi basali ebele. Encore une fois mes condoléances na mère na biso Nelly Monsei. Donc oyo batiki biso vraiment baza bato oyo babundi mpona Wenge Musica Maison Mère. En tout cas, événement ezali na Mwanda, Mwanda ekompranaki, Mwanda esololaki. Au moins depuis tobimisa 7 jours de la semaine une année passée awa, bato ya Mwanda bamona biso te. Bazengaka luketu bango moko, badiembaka bango moko, bazwaka charge bango moko, bazobina bafemme modèle ya mama Sideji Mampata, bazobina banzembo ya PDG Alima Imona, bazobina banzembo juste kutu ya 520 giga oka Jean-Marc Kabund, mais batikala omona Werrason te. Yango moni bamobilize babi non, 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 vraiment il faut tomona Werrason. Basali marche patrimoine, bake koluka bapatron oyo bazalaka na Mwanda. Marche patrimoine. Ouais, bake koluka baproducteur. Ah, biso na Mwanda toaka na patron te oyo akoza producteur. To baproducteur bamoni menace ekoti makasi, babi non, avant ke bana bazonga classe, faut tomona Werrason. Zomba tala Rachel Kabiya abenga bi non, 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 nga soki namoni Wera abeti na Mwanda te, se mwana azonga classe te. Wana Rachel Kabiya. Rachel Kabiya moto ayebisaki bo. So otuni président na biso Etekiama, koyebisa o oyoka mpenza Etekiama etuta ekota, babengi ye na nkombo ya président Johnny Vwemba, mpo yesu azoleka, omona lisu eza na mopanzi oyo tobenga lisu ya mokonzi mort mort Kario Katembo. Otali na mopanzi, babengaki Takinga, akendaka liboso, azonga nsima te, Fabrice. Wana toujours bafana Maison Mère. Bato ya Maison Mère, mpo bango basilikaka mama Wera, basika mama o babi te. Wera se fois ya yo amoi, babengisa biso na Mwanda. To tokomi na Mwanda, ezalaki événement du siècle. Bato bazengi loketu, bato babini, bakoki supporter charge te. Yango moni tellement balobi kaka Werrason aza na baoccupation ebele ezosenga oyo asinya baengagement na bango. Yango moi tozongaki déjà na Kinshasa mpona koreprendre baactivité na biso. Ezalaka chaque mardi, mercredi, jeudi na niveau ya Zamba Playa. Wana eza esika le roi de la forêt azwaka temps ya kosolola vraiment na public na ye, parce que ezala barépétition oyo babenga yango ezalaka sens unique. Okomona président Johnny Vwemba etute kota Etekiama abi: "Président le roi de la forêt, naza na besoin obetelanga nzembo ya Blandine Pemba." Donc azooblige abeta yango. Nostalgie. Banostalgie. Omoni mpenza papi pas mal, Mulungu, mpo ntango azalaki ya papi pas mal Mulungu, ye aza mwana ya Luxembourg. Ntango azalaki awa, tozalaki na ye, asengaki banzembo te: "Nana besoin nayoka nzembo oyo oyembela biso mama ya femme modèle." Production ya Mwanda wana ezalaki production moko kaka oyo ezalaki mwa plusieurs productions, deux ou trois? Tezali moko. Tokendaki juste ka mpona koclôturer kermesse Majeko, mpo bana bazonga classe. Oyebi te, tobetaki samedi, lundi bana bazonga classe, oyebi yango. Donc tokendaki kaka koclôturer. Ezali kaka production moko, ezali kermesse Majeko. Toke, tosali kaka production na biso, tozongi na biso de ya Kini. Alors, par rapport ya Kini, baactivité na la Zamba, kermesse moko eza na novelas, mais barépétition eleka ndenge nini? Eleka par rapport ya baséance répétitive, bato bakoti moyena quelque chose, ou na compte ka ya kermesse wana aosa barépétition moko boye spéciale? Bon, biso toza d'abord torépétaka kuna. Donc kermesse bazwaki yango epa Olivier Mokoko. Olivier Mokoko, ye moto asali novelas, motema mama na biso Rifine la patrona. Donc biso eza jour na biso ya barépétition. Eza juste parce que le roi de la aza papa social, ayebaka kosatisfaire bato azalaka na bango. Ataka seke ndenge arépétaka wana mpona kozongisa mpe mbongo ya bato bapesaki na bato bakotaki, oyo bazwa bastand, bazwa bastand na bango, baza na besoin bazwa nini. Yango le roi de la forêt alobai: "Non, alors bano répéter comme d'habitude." Donc torépétaka kuna, eza nango kote te, bato bafuta nde boya kermesse. Barépétition babi, c'est comme si de la forêt akoya na ye, mais azomata podium te. Te, mais eza concert te. Ekomi barépétition, le roi de la forêt mata, eza concert te. Akosala répétition te. Nalobi boye, torépétaka kuna, mais soki comme na ntango ya kermesse, comprendre, le roi de la forêt ka moto abetaka wana, amata su podium ndeni? Asala répétition. Non, atiki bamisie bazorépéter. Aya asala répétition coulisse na palais. Te, coulisse, bato misia palais, tokenda kuna donc nde torépéter. Mais le roi de la forêt n'a pas le droit ya komata esika na mpo soki na minute ekomi leyaki yama, bato bazwi so amata leko, il faut cacher bima. C'est chorégraphie moko boye ezaki nom de la forêt par rapport ya spectacle nde bauta invité bino na mwana na Majeko de la forêt, sikoyo okanga ba pas de danse ndenge? Orchestre oyo etravaillaka makasi, puisque chaque jour eza Wenge Musica Maison Mère, orchestre mpe ebengaka bato coulisse oyo mpe boyebi information nango na Congo. Depuis bamise ebanda, c'est l'orchestre bapesaka bino programme na TV ke torépétaka coulisse mardi, mercredi, jeudi. Ezalaka nini? Ezalaka Maison Mère. Wana komemana na polémique wana te, memana na actualité, tosola yango mpe, parce que ndenge ozolobela orchestre, c'est l'orchestre nga na kotangela yo, omo ndenge omema o polémique. Nalobi le roi de la forêt, soki omonaki ye na podium te lobi ntango oyaki, c'est-à-dire que kuna ekomi deya kermesse. Donc mpona se produit kuna ekomi mbongo. Et puis kermesse, bato bakocomprendre te, kermesse eza ya Wera te. Place nde eza ya Wera, motu nde aloué epa Werrason, le roi de la forêt, oyo napesi komone Olivier Mokoko first class, aloué te kermesse. Il a droit ya kobengisa musicien to alingi, obiki to aya kobeta beta, o papa chéri ya kobeta beta, mpo de façon abetisa baconcert. Yo ozozwa image ya Werrason, eya biso bakongo tomiboma na biso moko. Werrason aza wana te. Talaka yo mo olobi ke oyaki lobi, omoni Wera arépété te, azo respecte makambo na ye. Est-ce que différence eza ke bakozwa papa chéri ou exemple Héritier Watanabe, oyo aza mwana na bino ya ndako, aya kobeta? Place ya production eza la Zamba Playa. Bazomona directement Werrason. Parce que ton babi Héritier Watanabe va se produire à la Zamba Playa. La Zamba Playa, on voit directement Werrason. Bon, sikoyo ntango basalaka publicité mpo eleka na télévision ya concert, peut-être oyo nani akobeta dimanche, omona komba Wera ezalaka wana, baba kermesse novelas, moto ezobetisa mutu. Na la Zamba. Na la Zamba. Mais est ce que Wera, kombo ya Wera, omona yango wana? Batiaka yango te. Zamba remplace Wera à la personne. Non, c'est ça, c'est ça, c'est vous les Kinois. Bozala na mentalité moko ya kobebisa likambo. C'est ça les Kinois. Kinois ayeba nanu te vie na ye, apesa mutu bonne chance, asenga merci oyo te, en tout cas courage, bonne chance, ekosimba, ayebango te. Ye so ayoki kaka président etekiama ye boye, ah, Papi le Point, ndenge nini? Eh, nayoki mwana azokaki oka moto aye na nsima wana, kasi bango te bangi balia. Donc mwana akozoka te, motu moko akufaki balie zongo mpa kinwa nakoya mpe baesinga. En tout cas kayo Katembo abeya te na obala, babeteli nga sikoyo epai ya lokola nani takinga Fabrice abisi, oyebi te motu no ta kayo Katembo azo Katembo azobala nini, ladies. Nga mpe nabi, ah, en tout cas merci ya félicitation, esali bien. Donc nakoloba ngo te, nakoloba ngo te, nakomi, ah, bambongo azwaki ti bambongo azolia kuna epai ya Johnny Vwemba. Donc nazalaka na mabe, vie ya biso bakinois ezalaka mabe. Mwana bato azoleka, alati bien, nde yo oleki boye, yakanisaka nini? Fi mo aleka boye, oyo nyoka bima na ye pe te. Donc tozalaka na biloko moko toloba, no tozalaka na mabe non topesa. Mais soki otali bakinois nde bakendaka kosambela, omona pays oyo esambelaka makasi na kati ya monde eza Kisasa. Merci beaucoup, Papi la Prince. Nous allons poursuivre ensemble avec actualité à groupe Wenge Musica Maison Mère. Je vous signale déjà, vous qui venez à peine de nous suivre, nous sommes bel et bien sur cleboa.com, la chaîne d'actualité puis d'information, ensemble avec Papi le Prince, la bouche autorisée de l'artiste Missé Werrason, Igwe de la Forêt, qui est mon invité de ce jour, de décortiquer ma point essentiel, parce que l'artiste va se produire au Zénith de Paris, aux dates du 22 septembre, donc de ces mois, pas si très longtemps, l'artiste va se produire. Est-ce qu'akobeta ou pas? Alors, toutes ces réponses-là, nous ensemble avec Papi le Prince, qui est mon invité de ce jour. Mais au moins, avant d'y arriver là, pour la point wana Olympia Zénith de Paris, laisse-moi remercier ba leader oyo ba contrôler Cape Town, parce que ba staff na ngeza makasi na ndenge Afrique du Sud wana, au mona Joël Kitenge. Merci beaucoup na Cape Town. Et puis Gabriel Power, merci beaucoup à toi Gabriel Power, Joël Kitenge wana na Cape Town, basimbi yango. Soki na Pretoria, au mona Beric Wadol Bazana. Merci beaucoup à toi Vicky Mbelani, les Londoniens. Vicky Mbelani, tonton Tiamuna Palace, Mamé Meline Zemba, tous Pepelo Ambetelo, Mama Likelema, merci beaucoup à toi. Papi le Prince, enfin Zénith de Paris. Ba production pour reprendre l'activité musicale encore na ndenge ya poto. Ba activité musicale yango eza mbala moko une grande salle mythique, prestigieuse aussi également, Zénith de Paris. Ba préparatif ezoleka ndenge nini? En tout cas ezoleka bien. Donc nasi ozalaki lobi na lasambo, omona événement du siècle, omona chorégraphie, oyoka chant ndenge bana bazobeta, ozosentir mpenaki ete bana Werrason baza bana oyo vraiment évolution esemonana. Y a pas encore du commentaire à faire, parce que batutu bayebi na bango ndenge mosala esalamaka. Donc ezalaka normal. Donc yo omoni kaka ke Zénith de Paris ezali, donc préparation vraiment eza donc intact. Donc na minute oyo fo bamona mpena Zénith de Paris, bamoni mpena ke baronaldino baye, bamoni baye adiko adem. Okende. Obi. Ronaldino mpe okende. Nabi eza maison mère, mais eza so tovoyage, ezaka otiela moto te, ye mpa okeye otia biso, eza bato bakendaka. Toyebi mpe bakendaka te, epesa information kaka. Te, o yawu te, bakasi akenda bapoto babele numéro 10 o yo obetele lisolo nini o ongo bosana mna bakendaka te. Biso tu na Congo tobeta lisu na poto te, fo yeba ngo Wenge eza sele emema na bafani bakenda bakóma na bapoto. Est ce que biso bakalela biso vision obesaki baboyaki nde tobeta na poto? Il faut koyebaka, yo ya grand journaliste, faut expliquer bato. Werrason ya droit komema ata 265 personnes na poto na minute oyo, mais tema baboya tokobeta na poto te. C'est ça à respecter yango, kotyango teke o nani akendaka te, akendaka te. Ah, biloko mosusu to tosolola, yebaka ntongo ezalaki likambo ezalaki, mais soki makambo ebongi après ndenge tobanda après 1 okomona. Bato mosusu babike no botika bamascarade wana, bato ebele babengai ngai bayepi. Je vous signale déjà que no baattaque wana bobenga pour que boloba, biso tosala mosala na biso kaka mpona koinformer bino et puis mpona koexpliciter certaines choses, certaines réalités aussi, certaines vérités également. Le groupe Wenge Musica Maison Mère babengi biso nde Papi le Prince ye moko mpe alobi wana. Lobi tozalaki na la zamba, tosololi, tozwi bainformation fiable que l'artiste musicien Werrason va se produire au Zénith de Paris le 22 octobre. Siko soki tolobi yango bongo, bokoattaquer biso na nini? Kamwe. Et puis bozotala yango na bacontrat eleki ntina bainternet, monde atie etali. Siko tozozaka pourquoi biso ka ezalaka na ba eske eloko. Sikoyo fo nga na kosenga bino, papa journaliste, yo ya Prince Bakali, bato batalako, sala mpe mission mosusu, oyambi Papi le Prince te, explique Congolais pourquoi azalaka na eske okopesa mutu chance te na vie. Est ce que na bato ebele mpe babike non, tant que bacongolais, badiaspora congolais baza na poto, baboti bana na bango, bakoli kuna, bino bamusicien nde boyaka kobebisa bango? Elo baolobela. Non, eza lukuta, c'est pas ça. Bato bayebi biti bamisia babetela na poto, eza makambo wana te. Bayebi biti babetela na poto, bajija bango mpo bayemba musique oyo tu moto ayebi. Tokosela makambo te. Combien de bato ya poto bayaka awa, bazwa bafille na biso awa? Oh, yoyebi yango teke jo moko boye, Prince Bakala na momi na ye babula vi bavanda, mais azwi complexe, mwasi yango azwi complexe mpo mo jo mo ya poto abetaka basket nini boye, mpe abimi na ye mpe na suka mpe abaleta kei. Oyebi yango te ka bato ka bamusicien. Pourquoi lukuta? Bayebi yango eza bongo te, oyo eza lukuta. Bato ya poto babimaka na bato bafia awa nini? Yoyebi teke bafille mosusu awa baperda balingo na bango likolo ya jo mo ya poto, aye kokosa ye, me akozonga na ye. Ah yaya, biso mpe tozwa chance ya voyage ti eh, totika babuzobo, tozola makambo eza normal, toveka makambo nyonso to mundele asalaka mpo nga mpe nakenda yango. De ce que comprendre bien, le 22 octobre, confirmation, Zénith de Paris. Concert eza, botika kokosela bato, badiaspora, bacombattant. Nani producteur? Badiaspora bazala yo wana, betolo na nsolo, bayebi makambo to ezalaka na ebande mpe suka. Mpo okóma na 2, il faut banda na 0, comme na 1, 2 ti na 10. Eza problème bapesaki bato bambargo, bamusicien tobetaka te, likambo nini esilaka te. Wera quand même production na asala annonce nango officielle, même amédiatiser yango, asoki te akosala réconciliation na bacombattant. Si nayebisi yo, badiaspora bacomprendre que bamusicien baza pour rien, il faut innocent. Bakutani kutu na babiro ya Maison Mère oyo bafani na biso na poto, à l'occurrence ya Golf Kizola, Ben Mukasha Molembola, président président na Lille, bavieux Bertin Mosolo, Bolivier Mukulu, bakutani, zo comprendre, basololi mpo na makambo nyonso. Makambo efo ezonga. Siko ntango bayo makambo ezonga nde baye kozwa date. D'abord nde eza na concert wana oyo tobeta wana, eza concert mpo na Wera te, eza concert moko efo biso tosoutenir yango, parce que Wera azobeta concert ntango ya réconciliation mpo bato tout ezala peke. Yo oyebi, ezaka bamusicien te, oyebi na bacomédien mpe baboya baki osala événement ya poto, bapase biso babeta bango kuna te. Parce que idéologie ya concert wana ya Zénith, to comprendre un tout petit peu, bacomédien bakozala, spectacle. Ça n'a rien à voir na idéologie. Eza Wenge moto ebeta, toza na besoin moto aya nango te. Ebi Wera baidéologie mpe amema bacomédien. Na biidéologie toyeloba nao te, tobeta nao lisolo ke Wenge ezobeta nini. Idéologie bakoki koyebi biso te. Elo babengi surprise, bayebisaka moto te surprise oyo balobi yango eza yango su surprise te. Bato ebele babi peke no bino botiela mwa mbanga trop, parce que producteur na bino aza mundele. Oh bon, sikoyo yoyebi yango te. Wera bana obeti epa mindele depuis kala, eza baconcert mo ozomona mpenaki. Kasi abeta yango depuis kala, parce que baboyaki abeta yango depuis kala. Papa Wera so babengani na baprésident de la République, ekobeta concert yaka teke na individu politique abengi, babengana batina ye bajet ya baprésident de la République oyo ememaka jet président mpo bake bakutana. Oyo président de la République alingaki peut-être na Japon, ayokutana moninga na président, mazwi jet wana, tindi na oyo ezwi ekeya. Yo depuis batindela ye jet na président Guinée, otikalaka na monopole. Papa Sasu awa atindaka jet eyaka, yoyebi yango te. Biso toasele orchestre, touta Fespam, toya na jet awa, yoyebi yango te. Obeta masolo moko depuis eyaka chaque fois, wekakendaka na bajet, babetelaku masolo wana ti. Donc c'est à dire que ntango toolobaki opesa valeur ke ya concert ya Werrason, koluka totumolisa combattant, koluka te otemisa yo, luka to soutenir idée ekende normal. Donc epa na soutenir yango, bato ebele babike non, eza concert moko mpe meilleure occasion mpo na ye adie sur le plan musical, parce que de la Forêt akokoma parlementaire, aprofite alaka bana poto ke en tout cas bo excuse ngai na oyo esepasaki, mais au moins na ye sur scène nalaka bino ke natiki musique, nakokoma parlementaire. Wana eza baidée na bango, makanisi na bango, eza ya Wera te. Jésus mpe aloba ota bakuta Satan abi arrière toi Satan, tes pensées ne sont pas des pensées de Dieu plutôt que de l'homme. Werrason abi atiki musique wapi? Mais ndako koma parlementaire abeta musique. Ezalaka nango papa, biso na Congo makambo toyaka na retard. Na Congo ezalaka nango eyaka na retard. Yo moto aka bato kolobaloba. Papa yo oyebi yango soki peut-être on apprendre yo. Maire ya Brazzaville, cook député te maire. Oyo asimbi Brazza mobimba. Aye na orchestre mune matiti mabeba na potopoto bienvenue pagnon. Akufa pe à son âme. Lelo nani Youssou N'Dour ye wana aza ministre kutu député te ministre kiti kuna na Côte d'Ivoire. Na Congo makambo toyaka na retard, tokoma kokanisa moto akotika musique boye na boye, ezalaka nango bakonzi babetaka musique. Eh, eza normal. Zwaka mama ya président ya Gabon a musicien, mama Pasteur Dadiani oyo abengisa babili bakenda kobeta ane musicienne. Epai na biso bamutu tomona yango kaka louche. Oh, bokomi ko est-ce que faut tolonga na complexe ya ex kinois, elongola na complexe congolais, longola nano, pesa mutu chance na vie. Pourquoi biso chance eyaka te? Kongo ezaka yango nayebi biso lukute eya ti na Congo. Bapasteur bacomprendre ke biso tu bakinois toya badise, bakomi kokosa na biso, baye na logique moko ya évangile ya lukuta ya Nzambe ewumelaka, ya Satan eyaka avant. Nani akosi oke ya Nzambe fo ya Satan eya avant? Kende mpa nganga sikoyo, omona eyeka moto ewumela, oyoka oteke esomba boye, esomba boye, oya leta ozozonga na ewumele. Jésus ntango asala miracle, eloko ewumela te. Akutani na Lazare mpe asekwi. Mama moto bakati ya lito asimba ebiki. Oyo nani basali boye papa? Est ce que Jésus awumisa likambo nini? Sikoyo évangile wana eye ekangi, ekangi na Kisasa. Omonaki tozosambela trop, tozozwa résultat te parce que d'abord tolingi te. Jésus ayaka kuta 10 commandements ebedie, amonaka ezalaki ebele, englobe yango, amour du prochain. Alors Papi le Prince, baparlementaire bango mebele, tomonaki mwana na bino ya ndako Héritier Watanabe lobi asalaki discours na Parlement européen étant ambassade suprême de la paix universelle. Lecture nini okosala par rapport ya bahonorifique wana? Nayebi makambo wana te. Yo moto apana ngamu, nayebi te na oya oloba makambo nini. Ce qu'on apprendre yango, lecture nini okosala par rapport na Namonaki te. Babi avo oloba efo yeba, nayebi likambo wana te. Parce qu'on apesa Bon, nga naboyi na ngai, kasi naloba ngo te. Naloba makambo awera, nayebi makambo na ye te. Luka baporte parole ne bayebisa o nga porte parole awera te. Tomi pratiquement na suka entretien na biso. Message de la fin par rapport ya entretien ya lelo, bien que oboyi oloba yango, mais oyebi Naboyi yango. parce que nalobela yango nini? C'est vous les journalistes, luka kolo oyo aza porte parole mpe aza na ye. Mama musique, okopesa idée te? Non, naza idée te. Nakopesa idée ndeni? Batuna bakoma mona danger, nga nakopesa motu idée? Nana ma omona danger. Bon, nayebi te, ngam na obama wawera. Oyo obike nana mutu omona danger, nana omona. Kasi ngai nabona nga. Donc cela veut tobeta makambo nete toperdre temps te parce que bato oyo baza besoin bayoka Wera, toza na besoin oyoka Wera. Ta toloba mama Wera, toyeba mpe ekotya baplace, tokopaka liwa wana pongi te, toyeba korespecte. Nani sikoyo liwa nani po? Nga ntango nazotanga nkombo ya président Johnny Vwemba, babengi eteki ame tutu ekauta apo yo otangela ngai nkombo peut-être Ya Willy Busheni. Te, ya Willy te. Nabi yo otangela nga peut-être nkombo ya Patrick Kasongo, eza sini te. Donc c'est-à-dire tobeta masolo mosusu, c'est-à-dire ke bato fanatique tout bocomprendre Papi le Prince ye yo. Tozo répéter chaque mardi, mercredi na Zamba Playa. Bopesa chance, Génie de Paris ezoya, eza mpona bamusicien congolais nyonso tu. Soki Werrason abeti, efungoli bato nyonso tu. Omona bavie na biso bamopao bakobeta, omona bapapa chéri bakobeta, omona bafabricas bafali bakobeta, eza mpona bato. Tanga nango ba papa chéri te oyo ofinga finga na batv. Bon, na clôture nango parce que ba Giras Bono nationalité belge. Yoka, oloyi mabe. Bana poto botala biso, oye olobi olingo kima ofinga finga. Tokomi na suka. Te, otitwa ye nga nafingaki ye wapi? Oyebi te ole olobi wana nga na ofinga, nga nafinga papa chéri wapi? Mokolo Tire na yo. Yeba na naleki archevêque Bem Lobobo, natanga na babonne école. Papa na nga aza directeur na Gécamines, nava na internat, naza jamais akotitwa. Olobela mosaka oyo aza mokolo na yo, oyebi yango, olobela eke no avanda apa na bango ti lelo babiloko bongo, olobela ngo na télévision. Botala, nabiki moto afanda epa na bango, nakosi boke bokuti ye na ndako na bango wa eza koloba ebe kofinga. Epa na bango siko falo ozala précision, atonga ndako na ye. Papa. Aza na lopango, azotonga. Non, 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 nabi kokotisa makambo ya kofinga te. Soki nalobi ke mosaka avanda epa na bango, oke mpe epa na bango, aza epa na bango. Porte ya lupango na bino, ya papa na bino, eza ya yo te. C'est-à-dire ke nafingi yo te. Yo ozobake nazofinga papa chéri, ezali ya mo moko olobi mabe. Nakoyebisa olakisa bapreuve na porte plainte, esimba te. Toyeba kosalaka babiloko wana te. Papa chéri aza mokolo, nga mona ya bayaya, nakona badikanga na bonne éducation, kobebisa image ya famille na nga te. Naza mutu oyo na soki na ye rappel koexpliquer yo nde tozwaki yo, c'est pas dit ke nafingi yo. Soki nayebisi mutu yo Yoki na expliquer papa chéri nde bozwa ye, tandis que bazwa ye te. Papa chéri te. Nani wana po sujet eza ya ye? Yoka, naloba na yo te. Ozwa nani? Ah, yoka, olongo déjà okomi deja na mosaka, ozokisi papa chéri, ozolinga nafinga papa. Biso nde tozwa ye, bozwa nani? Nasala yango te. Yo na biso, soki nga na ye nayebi biso na orchestre na biso, motu ayaka boye, ndima mpo tozalaki ensemble na l'orchestre. Papi le Prince, yo ozalaki te. Oh. Nga na kotangela bato baya yo zala te. Beta ata moko. Oyo tie Watanabe. Aya unga na zala. Ferre Gola. Oh. Mais Ferre Gola biso toza nga déjà na nga déjà ti orchestre ebandi nini tobandi Wenge Musica Maison Mère. To tobandi Wenge Musica Maison ba biso intervention de Rapi Papi le Prince aye. Surtout biso to yewa to lobela de Wenge n'importe quoi mutu ngo tangela nga zalaka pete. Nani wana? Kasi yo bi hérité yo bi ke yo aya inga na ya na sima na ya zalaka wapi? Bongo tala nga deya na TV na olobela makambo ya intervention na olobela makambo ya kibusa pipa na olobela makambo ya bani ye boye koyeba etonga alakelele bandi sikoyo ngo komisa ye bozo pourquoi lukuta bon na clôture so tata olo ye wana yebisa kofinga eza faut topesa différence bato baotala biso papa batalaka biso bamikolo baotala bana mike baotala oleka na babande ya l'école nga naleka na babande de l'école naza na bacamarade na nga oyo lelo po avande so otuni papi le prince otanga na kimwenza bana classe na biso bana ministre oyo à l'époque la toyaka na ministre ya sport ezalaki mboso kudia kwanga bana classe na biso nga na otala bakoko ya mobutu yo wana bando explike yo nga wenge ezoyemba famille babenga famille bajeka jite nga natanga na bana bajeka te général natanga na bana ba général mayele bepoka ya mobutu donc ngai naza mokolo oyo nakola deya na epoka ya mobutu totanga baklasse naovanda omoni ntango tovanda na rigini na rigini so oleki oya na rigini so oyeka na rigini so omoni 12 fo sola soso ya solo peut-être ya lapin ya ah, sikoyo lelo ekoma problème sérieux mpo na koya ozo comprendre faut ke na ndako peut-être ya président tekiama johnny vwemba faut ke epa kario katembo faut ke nepa ya fabrice eh, itakinga wana rigini lelo ekomi ya kotanga wana barigini te ngai navanda tala ngai eh. yo ntango nabeta yo lisolo eh, ngai natanga na kimwenza navanda na monga fula kindele navanda na rigini me motolo na ngai nabotama na yolo me naya bebe donc cela veut nayebi ata yolo te ah, fena na lemba olobi rigini eza lemba eza quartier de rigini ti botama na yolo natuni solo oya nde lemba bebe yo na biso ti nabotama na yolo motolo na nga ekungama na yolo ozo comprendre na ye donc rigini ntango na biso rigini eza lemba epuis eza, eza quartier ya bato ya mbongo nyonso oyo otanga bakomi na bango bakenda kovanda bamakapa bango bakomo na bango te na clôturer nao parce que la télé c'est l'état tenu pratiquement sur oyo otanga napesa ata na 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 cardozo mambo auta natangaki te omoni bano wangana natangaki te bakonzi moi bakonzi oyo tout bamouvance tout so oyeba te na kala bamouvance tout bazalaka nde kaka na quartier rigini plateau te wana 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 autre sujet to clôturer na eza kaka lemba te to clôturer na yo parce que tokomi pratiquement na suka entretien na biso osoli ba ma maison mère olingaka bongo ba Dani Chandu baotala yo ba nationalité belge hein Jires Bondo les seules nationalité belge Jires Bondo aotala avec force mais nalingi sikoyo na éclairci omoi nde bino boloba ba journaliste mpo bobimisa biso mabe c'est-à-dire que moi ngai na injira te comprendre eh, nalobaka so nalobi likambo oyo j'ai vécu il faut oloba likambo omoni koloba likambo lokuta te donc c'est-à-dire bato balingaka le roi de la forêt babis euh, bonis ezoya ya bonis ezoya ya 7 jours de semaine eza cadeau le roi de forêt apesi bato bafanatike na ye donc bato tu balingaka papier le prince bokobenga nga na code na biso bato bayebi eza koma mwana na nga okobeta plus 240 totiki no mbaa moko omiyonoka mbaa moko plus ya woli mosheni 97 067 16 44 donc plus ya wuli musheni 97 067 16 44 nakozala nga te d'abord ya kobanda kopesa sans pourtant na remercier place bayambi biso a na maison blanche epai ya boss roger mukendi atoza na kati ya, ya, ya lemba super awa nabosani te bapetit sœur bayambaka biso kitoko bagemima baza awa bapetit nanga babeli baza awa bapetit na bapatrik kasongo baza awa Quant à moi, on a remercié d'abord boss nanga leader nanga zotala nga ndiraka palais Rançon le roi de la forêt leader oh vraiment oh to tiaka ye toujours na mabondeli talaka balala atanga soyi te atanga soyi te ye pe na ronfla te donc cela veut dire a respecter pe na condition physique na ye nde aza yo na palais na obi eh, tokende na bavoyage te boye te tokende na bavoyage bavoyage na voyage ekoma peut-être ngam na ya olamusa ye tiango ya bongo yo kolinga oyeba kati te ngam na ya olamusa Ok, merci beaucoup. C'est un réel plaisir pour moi de les recevoir pour le compte de l'artiste Missé Werrason, Hugo de la Forêt, parce qu'il prépare un événement au Zénith de Paris. Alors vous avez très vite compris, avec une attention particulière, c'est que Papy le Prince, un émissaire de l'artiste Missé Werrason, a bien parlé concernant cet grand événement. Et quant à moi, Prince Bakali, l'espoir de la presse, retrouvez mon prochain numéro avec le même plaisir. Mais au moins, Papy le Prince, c'est l'eau. te nabosa eloko te na bi antuka lokuta mabe te donc nayebi te bana poto bootala ngai nazoya le roi de fabi zene de papi papi le pointe ozokende boyebi kata ebele eh, nakei lisusu bavoyage te naozonga na ngai natuna bino ka question ntango nakoya naya vantard orgueilleux ou bien naya simple donc euh, ou bien fier ntango nakoya sikoyo ntango touta zénith naya vantard orgueilleux ou bien naya euh, Simple. Donc nabosani te papa na biso, babi grand prêtre, père na biso mpena, eh, papa oyo mpena atalaka bana, apesa biso baconseil, parce que biso tozwaka batango ovanda bapapa mpo apesa conseil. Yango moi na remercier makasi papa Kilolo. En tout cas, papa Kilolo, oyo olobaki na nga, yango esalami. Merci beaucoup. Au prochain numéro, Tonton Mbanda de la Nation, Mbanda Lissé Bango, Herman Emporio, Marquis Ngangeli. Merci pour des belles images parce que les boulons, la vitesse, ici chez cleboa.com, c'est ça notre priorité. Merci beaucoup à toi, Pichu Mangaya Boss Lady. Continuez toujours à s'abonner sur cleboa.com, la chaîne d'actualité et d'information. Prochain numéro avec le même plaisir. Bye bye.